Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Équipe nationale epanzani, mais bakoma ofinga Lekechu akoteli Karine, il fallait pas akotela Karine. Ekomi na baniveau okangisa ndenge kaka bamemaka oyo kozala na internet, oyebi mama bongo vraiment ekomi ya tondeli okomona Janvier ndenge okoma ofinga bakarine. Ndenge azwi kuba wana, c'est bon. Janvier, ah yaya, nini ko poni boye? Faute kaka ya bakarine, s'il te plaît. Bango bato mosusu, faut pas accrocher et puis faut pas kozala na habitude ya otindaka bato bafingaka bato to basalaka bato, eza bien te. Mosusu résultat oyo nga mwana natali ofinga Karine na leli et puis on tombe ata lizezo ta. Oh, s'il te plaît, tu étais qui, toi? Comment nasepelaki Ivete atiaki na statut na ye, bato mosusu bakasa amati avion lokwa abongi na vie. Mama, tovanda na bakini, tovoyagea moni poto eza mpe kaka mboka lokwa naa na Kine, c'est-à-dire naa na France, nakokende mpe Belgique, nakokende mpe Canada, nakokende mpe eza pays comme tout le pays, tu vois un peu. Question que okendaki liboso, ok, bonne chance à toi, mais prouve-nous que non, olongwaki Kine, okendaki kuna, tu as changé de mentalité. Oui, okendaki, oza mpe fille ya libanda te, tu es marié. Prouve-nous que non, oza na mobali na yo, tu fais ta vie, tu es tranquille, posé. Nakesa biso mwa image mosusu ya important. Mwa biso mosusu toza boye, tolobaka, mais ça sert à rien koya na TV. Ngai nga sikoyo namoni mabe eza nini epa ndeko na biso wana? Tozali na Kini, omoninga so namoni kaka kozala na comportement mabe eza no bien, tozala te. C'est-à-dire quoi? So na supporte lelo nga moto abetaka na bato ba 12, moto achrétiaka bato na okoka te, tovanda te. Oyo ekomi fale mpe ka ekóma nango, baza déjà na bana bamama moko te, bapapa moko te, bakutanaka na internet. Moto mosusu akoyoka likambo moko boye, ematisi ye mafuta, aye atomboki. Mais seulement que ce que moi je trouve un peu bien te, ezalaki le genre moi baoyo naye bakenda poto, otikano mpe mosala YouTube, ezalaki nango vraiment important te oleka na TV, ozongisela to motu moko bachrétiaki bino, osalela émission obi. Silence, silence eza tellement meilleure réponse. Silence eza tellement réponse ya basage, ya baintelligent, que so ovandi no calme esalo, so olobi trop ediminue yo. Moni kokasa te, so ovanda non yuma te, mais so olobaka te nde oza yuma. Non, silence eza vraiment arme de fort. Nga na lobango, c'est-à-dire kokozanu na bablessure na yo, mais tu gardes le silence. Conseil eza te, baza mikolo et puis bato apesa ntongo, bato baranda ntongo, donc bayebaka ndeni. Comprendre. Te, baza mikolo, babongisa. Soki obongisa, bongisa. So obongisa te, saba émission. Non, moto na moto ayebi kwa azosala. Salut tout le monde, salut balandi ya Congo Liziba TV, Maurice Bola Ben 50 na bino mingi. Un grand merci à Félix qui babi Montréal, merci beaucoup à Félix Pana Lekechu, Chinois Blanc, merci beaucoup à mon chéri Get Kenny, pourquoi pas bébé Abigail, bébé Andrea, je t'aime beaucoup, balobi actualité oblige. Tosolola yo na Debora Bwanga par rapport ma nyonso eleki na internet. Tomeka mpe kosolola yango, ekendaki boye, ezongaki boye, poni rendre yango kaka eke mabe. Merci beaucoup Debora Bwanga, kokamwa te. Merci beaucoup, merci beaucoup à Rebo babi Rebecca e mama Rebo, Rebo ekende bien moko. Merci beaucoup à Fredi soki babi yo mpe ka mingi te, tozelaka ya bonzambe mpe ezoya rapidement. Je dis bonjour à Debora Bwanga. Bonjour Maureen. Abi aye monene monene. Eh, kimia te, eza kobanga Nzambe. Oyo kima monene, fo ozala maneke o maneke. Eh, ozala maneke moso, obwaki yango ya awa. Eh. Non, bonjour à toi, bonjour na bato tu balandaka biso na Congo Liziba, hein? Oui. Chaîne oyo ezwa makambo. Mama ya likambo. Mama na likambo, taka Leke tu Kevin epanda baza wana, ba Yvette Kalombo, la Maureen. Donc, voilà. Bonne santé. PPR, PPRD, ça va? Elongwa, eh. Elongwa, hein? Eh. Et comment FCC? Oui, on dirait. On dirait. Non, ça va, la santé, ça va, tout va bien. Donc, ça va quand même, santé bien. Boulot ekende yango bien, makambo nyonso kitoko. Boulot bien. Boulot, on a vu sur YouTube, on est mais ça va, ok, bien. Debora Bwanga yaki wabi osila manika dimi na yo okota ndako. Question koloba kokala baningi ye moko kutu asila bongo na ndenge mabe te. Baningi asala azuni na internet, babese oyo nyonso adiembela bato nyonso, baningi esi afinga, esi asilisa. Baningi aza suni na actualité na te, aza suni na eloko aloba. Bon. C'est une sœur. Malika akosisanga te. Moi, je suis journaliste de base. Atangela ifasika. Donc, moto akosisanga te ka pamba boye. Nga so naza ndako, c'est-à-dire que naosala te, napemi, navandi na nga un mois, 2 mois, je prends mon temps, napemi na nga. So naosala tellement que nasalaka, tellement que eza mosala na ngai. Donc omonake naza wana, nazongeli, nazosala, pas de problème. Omoni, eza te ke no moto asalanga te mpe moto asisanga. Nga nasalaka te ke no nasala mosala buzz mpo bato batanga nga. C'est vrai que ya mo nakota na nga ke no kosala mwa eloko moko bo vite fait, mais nayebi boulot nakotaka vraiment ke nakepa musicien na yambi yo, naye mpe na ndenge ya politique mpe na nko nas'informe ka vite fait, nasali yango, tu vois, rien à voir ke moto avide nga, moto asalanga. Babi Debora bana kata kokusi so olobi nika silika osala esuite avai na ndako. Esa eloko te, moto na moto azala bacomportement na ye, mais kanda mokuse te. Nga nazala na motema oyo na supportaka. Nga so omoni nga ke ya mona natiki, c'est-à-dire que ekomi plein quoi, natondi nde napema nanu, après nazongela. Mais par rapport mama nyonso oteleka na internet, omoni batie Laketu akoteli carré, Yvette Kalombo akoteli carré, on dirait équipe nationale epanzani. On dirait te. Epanzani, équipe nationale toloba epanzani. Naleke ozokosa biso suna te, ozokosa bango nga te. Équipe nationale epanzani, mais bakoma ofinga Leketu akoteli carré, il fallait pas akotela carré, ekomi na baniveau okangisa ndenge ka bamemaka oyo mpo ozala na internet, oyebi mama bongo vraiment ekomi na tondeli. Bon, sinon eza moni groupe ezala déjà eloko mwa genre moni groupe nyonso, quel que soit totanga na baclasse, omona tozalaki ata mwa 5 6, omonake mwa oyo azala moto oyo, oyo azala moto oyo, oyo azala moto oyo aza bozalaki bien, omonaka na batama, omona mwa ba 12 elekaka, mwa bakotonga, mwa banini. C'est ça, groupe ezalaka nango, ezangaka baproblème te. Eza juste kaka question bo se comprendre maintenant, toza baninga, tobatela na moto na moto agarde babonte na ye. Mais ntango ekoma mpe ke no eyindi, voilà nde ekomeli bango, voilà que non, oyo bande kotonga. C'est vrai, partout, même na bafamille, tokozala ya toza seti boye, to sisi boye, to 5 bana boye, mais nga natonga ya na nga na leki boye na oyo boye, ye pa tonga wana. C'est comme ça la vie. Mais seulement que oyo ekomi, fallait mpe ka ekoma nango, baza déjà na bana bamama moko te, bapapa moko te, bakutanaka na internet. Moto mosusu akoyoka likambo moko boye, ematisi ye mafuta, aye atomboki. Mais seulement que ce que moi je trouve un peu bien te, ezalaki le genre moi baoyo daya bakenda poto, otikano mpe mosala ya YouTube, ezalaki nango vraiment important te oleka na TV, ozongisela to motu moko bachrétiaki bino, osalela émission obi. Silence, silence eza tellement meilleure réponse. Silence eza tellement réponse ya basage, ya baintelligent, que so ovandi no calme, esalo so olobi trop, ediminue yo. Moni kokasa te, so ovanda non yuma te, mais so olobaka te nde oza yuma. Non, silence eza vraiment arme de fort. Nga na lobango, c'est-à-dire kokozala no na bablessure na yo, mais tu gardes le silence. Tala na moto achrétiaki yo, ye nde sikoyo akoma culpabiliser ye moto. Est ce que makambo eleki na internet ayoki ou pas? Moni, mais le fait kaka ke nga neti nga nazala na so na kini te, to natika na nga internet, nayoki likambo, nabima, bayambanga, pourquoi dako éviter nanga mpe bayambanga? Donc ebimi bon, ok, je m'en fous, je réponds pas. Moni, et ça nango eloko te, ça va rien changer en fait. Mais bon, moto ya moto azalaka na bacomportement nango. Mais sikoyo alobaki nakenda poto liboso, bafille tout ya internet, bafille tout ya internet baza beloko te, ngana baza fille de chance. C'est quoi d'abord kobeta chance? Et puis eloko moko nasepelaki, Ivete atiaki na statut na ye, bato mosusu bakasa amati avion lowa, abongi na vie. Mama, tovanda na bakini, tovoyageaka. Moni, poto eza mpe ka mboka lokola naa na Kine, c'est-à-dire naa na France, nakokende mpe Belgique, nakokende mpe Canada, nakokende mpe eza pays comme tout le pays, tu vois un peu. Question que okendaki liboso, ok, bonne chance à toi, mais prouve-nous que non, olongwaki Kine, okendaki kuna, tu as changé de mentalité. Oui, okendaki, oza mpe fille ya libanda te, tu es marié. Prouve-nous que non, oza na mobali na yo, tu fais ta vie, tu es tranquille, posé. Lakisa biso mwa image mosusu ya important. Mwa biso nde toza boye, tolobaka, mais ça sert à rien koya na TV. Ngai nga sikoyo namoni mabe eza nini epa ndeko na biso wana? Tozali na Kini, omoninga so namoni kaka kozala na comportement mabe, eza no bien, tozala te. C'est-à-dire quoi, so na supporte lelo deuxième, nga moto abetaka dans bato ba 12, moto achrétiaka bato, nakoka te, tovanda te. Moi, pourquoi nakoka no te? Moto adimine nga, nakoka te. Moto amona nga comme si na pamba, eza biloko nga de bonga na yina na vie nanga lokwa wana eza te. Siko soki moto azala bongo, dis-toi seulement que tozalaka te. Tobanda opesa na biso ba bonjour, mais nga naza proche na yo, naza ami no, je ferai pas ça. Pourquoi? Na na ba manière na ngai, na na ba façon na ngai. C'est-à-dire soki osupporte moninga depuis bakini, faut continuer kaka bon. Ça, c'est l'hypocrisie, premièrement. Oui. C'est vraiment l'hypocrisie, parce que osupportaki ye, soit disant dominaka bino, soit disant azalaki world, et après oke mpona révolte ya ya soki oyo déjà na ndenge afote. Oyo fille moko bonalingaka, reste chez toi, reste na coin na yo, c'est mieux. Yango olinga mingi kovanda na yo moko, boni baproblème. Moi, je suis comme ça. Eza biloko moko ya vie, eza tellement important ke ozala na moins de problème. Mais ekomi so ya bakabelo, natia kabelo ntango oyo eza kaitan na babiju na te, mpo bwaki ya yo ya wawu ya ndenge akini ebi te, tokoswanela mpe babiloko yango. Bon, kabelo, bijou, c'est pas grave. Toza basi, toza na monde ya 21e siècle. Moi, pour otia te mpe na kini bobwaki yango, mais eswaswanela yango na ndenge ya poto. Bon, nayebi na nga te, na mosu mpe na kini atiaki yango. Je connais pas vraiment sa vie, même na kini ya na kotoya na ngai te wana okota te, mais seulement que aussi longtemps bozalaki na baninga awa, ntango yo okei, so problème ezalaki, famille région awa, et puis ozalaki notika déjà bainternet, ezalaki nango vraiment important te oleka na télé po orépliquer to olakisaki ngai, ngai nakenda poto, ngai na fille de jour boye. Ezalaki nango so na sens te, même bato baotala biso, et après, ça donne quoi? Rien du tout. Parce que kokabwana ya bakarine nde bazali na bandeko nde bagene nde bakabwani, moto moto avandi na page na ye. Bakabwani na bagene, babigene aza na zene kuta avandi na ndako. Mais ne comme conseil kokopesa bango? Conseil eza te, baza mikolo, et puis bato abeza ntongo, bato baranda ntongo, donc bayebaka ndeni. Bango bakocomprendre, bango bakocomprendre, bango mo bamikolo. Te, baza mikolo, babongisa. Soki obongisa, obongisa, soki obongisa te, sa bémission. Donc moto na moto ayebi kwa azosala. Moni Jael aza mokolo, Karine aza mokolo, banautre la Kechu, donc biso nyonso tozalaka mikolo na bainternet. C'est-à-dire oyo tosalaka, toyeba yango. Moni kelo mosusu ezalaka so esimbi nango te, moto na moto agarde mpe ka bonde na ye. Soki ocontinue mosala na yo, fais ton boulot comme il faut, ça ira. Moni, ça sert à rien kaka tozala baninga mpo tomona so ndenge baza mikolo. Soki bakobongisaka, mpo ata babongisi, lobi makambo ezanga te. C'est mieux moto na moto avandi na bandenge ndenge tosolaka na biso, na moto moto avandi na bakwa na ye, tshombo tshombo, bonne santé et tout, mais toza na biso baennemi te, mais tosololaka un petit bonjour, un petit voilà voilà. Mais sikoyo eloko nini esala na internet so okanga makala, moto anamonaka be bobebani, moto anga koma ofinga yo? Kasi esika epesaka mpasi yango wana. Moni ndeti nga so naza na moto nakomisaki lokola ndeko na ngo, ndeti Baresi. Baresi aza lokola, aza su te lokola garçon namona na internet. Baresi akoma lokola frère na nga. Baresi so nayoki ndeti naoka mpasi na motema, nakomisa ye lokola, quel que soit soki aza na badéfaut, quel que soit mes défauts, Baresi, c'est vraiment un frère pour moi. Nga so navanda na moto anga, na considéré bongo. Yango nazalaka soki relation mona monango eza vrai te, en fait, po bato nyonso tozalaka, toza na baproblème te, mais so monaka motu wana aza motu moko aluka kocréer baproblème, na lingaka te, j'évite. Mais au moins ke motu moko toza même boule, même idée, toza na biso normal, toseka badélire na biso, tovanda. Makambo ezangaka te. Lelo mpo Baresi pa tomboka komo cracher de Ça dérange pas, mais nga na yebi Baresi, c'est comme mon frère. Baresi pa kotomboka te, nga na ye mpe tozalaka. Nga Baresi tobebana ba 100 000 fois. Combien de fois bato basali kutu jour okobima, olongwa chaîne wana, ofinga Debora makasi, eza sekame kaka yo ofinga ye wani. Mais lelo mpe nakomele mbono te quand okofinga, navanda mpe na bato bafinga na internet, navanda na manike, afinganga, akreelanga makambo, mais esali esilisanga Debora te. Nazalaka Debora, nasimbaka, donc nyonso nazala nango na vie, nazala nango kaka na biso. Tabatisanga biso mambo ebele. Lelo mpe Baresi akobima boye, natali kaka nga na Baresi kono répondre Baresi, rien du tout. Baresi aza mwa mobali, toswala nde toloba. Oloba nini? Nde nga naloba te, c'est-à-dire ke nakoswana mpe na ye te. So toswana, tobebani na biso, baguerre na biso hors caméra, nakuta nde boye, nagangeli ye mpe so likambo nanga, kuta nanga mpe alobelinga esika bongo. So pakero na caméra, asala vie na ye na caméra na ye. Silence. Po buzz eza nango 2 jours, 3 jours. Omoni buzz esala 2 mois te, 3 mois te. Oyo tosala so un an ya buzz bana, ata bakofi basala nango kaka ba 2 jours, 3 jours, esili. Moni ata finga esala 3 jours et après ça disparaît. Parce que komona Janvier ndenge koma ofinga bakarine. Tenga nasepeli Janvier na ndenge azwi kuba wana, c'est bon. Janvier, ayaya nini ko mponi boye, faute kaka ya babakarine, s'il te plaît. Bango bato mosusu, faut pas accrocher, et puis faut pas kozala na habitude ya otindaka bato bafingaka bato to basalaka bato eza bien te. Mosusu résultat oyenga mwana natali ofinga Karine na leli efi ontumpa ata lizezo ta. Oh, s'il te plaît. Tu étais qui, toi? Hein? Moi, moto wana ayambaki yo quand même, même chez ye ayambaka ata ata apimelaka oyo apesa ata un franc jour. Na mosusu mpe bato na poto bakabela ata 50 $ grâce na ye. Mpo nini okofinga moto ba intimité yo mwa mobali ozofinga mwana mwasi oyo okokana ye na vie? Ebi naoka nayebi te nazozaka te, naoka mpasi, eza ingratitude moko. Bobebana? Te, eloko te, tobebana te, eloko te, mais naoka mpasi, omona, naoka vraiment mpasi na part na ye. Yango kaka faut koyeba bajournée, faut kozala na bango. Bato nyonso baovanda na Karine baobebanaka, baobebanaka kaka, oyo aza songisongi, oyo aza boye, mais tozokamwa boyaka mpa na ye, bovandi bien, après bobebani, bokomona bavérité. Wana makambo na bango moko eza se yango na benga ngo l'hypocrisie. Mwasi oyaka mpa moto wana chrétien ko moto wana afinga ko lingai bongo, so olingaki ete keye na olibela oyaka no te, c'est simple. Neti nga boye, bayebi kende oya mwasi ane bilobela, nga mpe nanga bilobela, oya mpe mpa nanga boye ezwi 12 mpona bango baifel bayebi bayimaki bakengo babaresi nga na bapetite sœur nanga banathalie, akoya boye asimbi perruque nanga boye, tokutani na nzela, yo pesa perruque miama. Olongosi na nzela? Na olongosi te, mais aza bato, mais nasali yango oyo natengaka ayaya, mais natieka yo yango eza yango, ça arrive, mais supportanga nde nazala bongo. Elle est vraie fête avec moi. Moni, mutu so soko osupporte ndenge aza wana, azala nde bongo. So okoka no te, mama tika to papa tika, okanga mbe aza nani apesa kopema te, moto alesako amesaka abi te makambo yango okamona eza. Na mosepe no nde babeti ye. Azwi ko nayebi te, mona opesa fingaka une fois yo soki ofingaka. Pambaka boye. Eza makambo Malika finga biso, babi deboa otika équipe nationale, Malika efinga bango. Mais bon, seulement que moi neti bango osana mpe journaliste nationale te, nayebi te internet yango komona kaka boye, motu moko banda bima komi kofinga bato bazoyamba ye. Sikoyo tosala ndeni? Eza bato mpe bazotala babiloko ya bongo, omona mpe 20 000 vues. Est ce mafinga ezalaka important na mosala yango? 30 000 vues, kasi yango bato bakomona linga te. Tosala émission mona nakeyamba politicien mwa bomona 100 vues, mais ntango nazwa Morini boye na nia titito un bon 15 000, nayambi Leketu boye un bon 30 000, c'est que bato bapréféré na bango bainsulte. Et moi que bon, je suis stressée, navanda natala maboke de chez nous, tali na théâtre. Bajournaliste bango bato baboke. Tokoma bato baboke ko bon, botala mpe bathéâtre, mais bokanga bana mpe bathéâtre mosusu ezalaka ebebisaka na baéducation bana, moto akofinga bétise na TV donc. Mais bokabanga mpe olinga oza attaché de presse ya musicien bango. Nazala nanga bien na bamission nyonso, neti nde naza boye, version nake pembeni ya mission nini na obwakisanga. Aza te. C'est bon que je sais mon boulot, nalingana mpe trop te kozala na bamusicien, mais nayaka na nga, nazalaka bien na babobi, nazalaka bien na bafambo. C'est bon que mona aza mona bendani, mona aza mona. Bakreta biso bachroniqueur na internet, tobima na bamusicien, soki osala émission aviangoli nano, après apesi yo émission. Nayebi te, nga nano nayokango te, nayebi te so oyokango déjà avant. Ah, c'est fou. Mosala na biso eza yo moko yango YouTube nde toza bato, toza bajournaliste oyo moto so aye esika boye, moto azorespecte oyo, so mpe aye esika boye, moto moko azosala boye, c'est-à-dire moto na moto aza na image na ye na YouTube. Ntango yo oyaki na YouTube, oyaki na idée nini? Moto mosu aya na YouTube, namona na Fally, nga lelo nga zu nakuta na Fally, Nzambe so biso kaka tokende. Envia bango déjà na TV. Ebaza moto mosusu, nga nde nalinga Ferre, sokabi tokende, tokende. Effectivement, ntango aye Ferre, tokende, tosala no boye boye, akepa liye oti boso tosali ndenge ozali na idée wana. Mais soki oza kelo YouTube to l'émission, c'est mon boulot, akutani na Ferre, tosali émission, bye bye na ye, répétition, bye bye. A mobali akosepela na ndenge na olinganga na ndenge mosusu, so eza kaka mpona so yango émission faut bima nanga wana, wana bosana wana zéro wana vraiment na ya wana kutu bo so émission po émission moko mpe te no esombela moto ata lopango. Okomisa ebele ennemi na yo. Bosana même répétition no na oya te, so oza tokuta no mpe na nzela ko ozwa ata bonjour te. C'est comme ça, mais eza ça dépend soki ya baidée ya bato et puis bamisia batala baesprit ya bafille. Atali le monde aseka moto ndenge azopanzana panzana boye, ndenge nzela te, tosala boye, tosala boye, tosala boye, mais ezalaka pas nécessairement. Moi mosala lelo nde ebeba, mosala ezalaka na calendrier. Musicien azoluka kutu journaliste naa na mposa tosala émission, il vient, apesi yo mbongo mpo yango. Mais lelo ekoma mpe kobengi mpe musicien babini sur asese babétise. Pourquoi? Parce que biso nyonso tobebisana. Mais voilà likambo moko ya Canada ezwi mama likambo bakeni babelaki Canada tomoni bamemi o oh, bamemi Grace Temo o oh, bakeni batikali o oh, malika koti ndako basopele mai. Oui, Grace the Blaster. Mbote, na Dallas kuna plus ndenge na ba David Bin, je te salue. Ah ça va vie na ye, salut bien. C'est-à-dire quoi? Je ne sais pas vraiment. Naza na rappelé pas, pas trop proche na ipona basoka ke na na nzela nini. Mais nde na yoki eza na ona ndenge ba fali kufa te. Seulement que ba ken nde na ba mane ka foma belelaki oui oui ba kumisaka trop. Emanka kotinda ko pupula ye. Je ne sais pas. Soka koti bon bika kaka. Tele tu t'es Ah, bika mani ke bika. Poto eza na ko luka mpe na mosusu na ndenge na ou continue kaka kokumisa fali toyebi te mosusu 2030 akomema ye alors euh, Mais fallait na ndenge ya vrai so amemaka ata Ken Mpiana omoni Ken Mpiana na soldat eh. Ken na ndenge afote ya pas kutu polémique Ken Mpiana ayebi mosala na ndenge na ye eh. aa na expérience so ayebi te mais toti aza na expérience avandi longtemps asali longtemps na mosala oyo lingaki ebakisa en plus na sortie oyo fali abimaki mo baconcert wana baconcert ebeti nango mais esone te omoni internet to musique esengaka son ovandi bayoka bazobeta ozoka makelele bazobeta kuna c'est bon fali félicitation même ba musicien kotambola monde bongo kosala musique bongo kobeta ezalaka su te mais quand même fali azoprouve de quoi il est capable de quoi il bosse donc c'est bon félicitations à l'artiste mais est-ce que la minute yo musicien nini mpenza oyoki mpe ate ya beti mpenza musique ye ate ye ça va Contrôle déjà ebimaki déjà ebetaki non Contrôle à part contrôle. À part contrôle tozozela ba album mosusu hein. Yoka à part contrôle kaka. Maintenant je abimisi Fabregas abimisi cible mais félicitations quand même tozozela kaka nanu nayoki te. Toyoki obina fili. Bina fili nayokaka nzembo moko te. Ka moko. Eh, nzembo yango bon nga nakangi yango te me nazoka yango na banzela eh. so nazoleka zoka bolingo soki love love euh, bina file ça va bosser esalaka bien abose bon robino robino bouge dans mes pieds miso na miso ayo bandika bouge dans mon pied natie kutu pied c'est mpona lobi wapi bouge dans ma tête bouge bouge c'est bon c'est bon l'artiste Robin on peut bosser moi les générique c'est bien bon mais approuver lisusu Robin vraiment c'est bon il faut approuver nde bato baregrete faut approuver fali mpe basala ata video te nde bazalaka mpenza ah ouais namaki afélicitaki ye namonaki aleki na miso abe ofali abe ata video eza te mais namoni afélicité cible ya Fabregas ça je ne sais pas naye bango bayebi barelation na bango soki ebebani etaki mpe kaka bango mais sinon mpe Robin abimaka déjà fa bakutana na famille abima déjà n'est-ce pas nakosi Oui. Robin abimaka ne déjà fa bakutana na famille lelo akosala ne mpe video te miso na miso ebetama non yo obini yango te inga yeba nango bina te miso na miso e lelo biso match wana tobeta tokenda oyo tolongwaka bo deuxième bi ekotaka wana esika tozalaka bato osaka tokobina biso lelo okobataka Ouais, bon comprendre moi les bato eza bongo eh, par rapport à musique kotisa ebimisa yango censure ekangaki bétise eleki ko non mais sango eza kitoko sango eza kitoko kotisa bimisa bamosusu eza na mabe je ne sais pas ye mo moto akoexpliquer c'est quoi. Merci beaucoup. Tobola mosusu na suka mwa message babote na bato. Non, message na bato balandaka biso, bacontinue kaka oyo ezalaka mosala na biso, esalaka bien ndenge tomonaka balandaka biso bongo. Bon, le quoi, les disputes to baquerelle, ça arrive. Moi, ntango esika bato baza, baproblème ezangaka te, moto na moto azalaka na bacomportement na ye, mais au final, comprenez que eza bongo fe, ezala bongo. Oyo akobongisa, bongisi na oyo akobongisa na ye, oyo akobebisa, bebisi na oyo akobebisa na ye. Alors le boulot continue, ata ezobebisa o komonaka biso tozali tozocontinue ka mosala na biso. Alors bacontinue vraiment kopesa biso confiance. Un grand merci à Mimi Ndume de mon cœur. Balobi ne sort pas comme les autres. Mimi Ndume, Ndume ya bamimi. Un grand merci également à AM de Lausanne, également aussi à mon vieux impresario Claude Ndombasi, le seul patron suisse, mon papa Bijou Béliza. Alors je sais pas, Hussein Zazi, merci aussi à toi. C'est fini, hein? Hussein Nzazi, Freddy Tsoki, Kebi. Freddy Tsoki aussi. Tracy Kambe, manager, manager bien Nzungu. Eh, hey, Pardon, mama ya likambo. Merci beaucoup Atala Mabe du Neymar, merci beaucoup à Mama Rosie, bato nyonso balanda biso ya Congo Liziba, toyela bino ya trop. On se retrouve à la prochaine, bisous bye. Bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.